Balobi nani akobikisa Isabella na film na biso, lisolo yango nde yango oyo. Et c'est reparti bandeko, la suite des événements na kati ya Maison Christian. Lisolo ya mwana ya senateur ya mwasi atikali na kati ya epaka. Voilà sima kobeta masasi senateur akufi, mwasi na ye akufi, et sécurité nyonso na zamba babatela Isabella. Ekosuka wapi bandeko? Awa pe banguna balobi bakofuta bango mbongo ebele, baza determine mbala oyo. Nzoka baye koluka mwana senateur, ye nde kolo operation, ye nde likambo na operation. Bandeko ekosuka wapi awa? Zamba ekomi likama. Deuxième saison awa tobandi na film na biso et toujours mosala kitoko pe ndimama ya wabino Didier Parfait sans défaut sans tache ni correction zéro faute ndimbola et voilà likama toyebi na zamba oyo la loi de la jungle awa eza kaka boma liboso ozelisi nsima ntango eleki yo nde babomi Senateur akufi, senateur atiki securite oyo esengeli ebatela mwana na ye Isabella. Tolanda. Sima kokabwana mibale mibale bakutani. Ba elements ya securite oyo basala mosala ndenge esengeli. Kokota na zamba ezalaki na mbangu eh, mais nauti koloba awa kobima nde yango likama. Suspense. Zamba ha ekomi koloba. Nzambe elingi kaka koloba zala ekenge monguna aza pembeni. Esika ozomona te ya komona. Esika ozokoma te ya kokoma. Ozangi kobeta lisasi ya kobeta. Ezalaki na bana mboka moko toyebi baoleka nzela. Po bana mboka bayebi ke soki babuki koni, sima bakoti zamba, bongo babimi bake na bandako. Nzoka lelo zamba ekoti banguna. Zamba ekoti batomboki. Mwana senateur ayebi zamba oyo te, mais bato bakomi koluka ye na minduki ti na kati ya zamba. Wana nde histoire ya film na biso. Eh, eh, telema wana, bino botelema wana. Oleme. Koningana te, telema wana, telema. Ah, bango mpe bamona manduki. Bato bauti wapi? Bamenase bango, bango mpe babangi. Hey, bayokaka lisolo manduki na bafilime na televizio. Manduki liboso na bango ya solo sikoyo, oyo ebetaka mpe masasi. Bana mboka bayebi te eh. Bakamwa boye, bakomi kofuye bango bayeba soki baza ba suspect. Mpo na minute oyo sans blague moto ya confiance aya te. Yo okanisa mwana mboka azoleka na koni, nzoka monguna azolekisa espion na ye mpo azwa ba position. Te, baza bana mboka pamba, baleka na bango. Eh, telema telema mbala mbala moko bima bima kima kima kima. Ah! Nani atikala? Bake wapi? Voilà bazo continuer koluka nzela kobima zamba. Monguna pasi mot d'ordre. Keba! Nani wana? Garde kaka. Eh, nzoka ye moko leader alingaka azwa mbuma. Ah bon? Combien d'ennemis déjà se quoi ici? Nabomi te. Mpo na nini? Tozwi instruction ke moto aboma moninga te. Ok, très bien. Très bien, ozwi mpenza mot d'ordre. Bon, napesaki instruction ke moto abeta lisasi te. Mais oyebi pourquoi? Na ntango oyo landa biso. Nakanisi tout va bien. Non, tout va bien. Mot d'ordre mpenza batosi yango lokola leader alobi. Voilà balobi ennemi keba. Lisasi kobeta te sinon okoya kobeta na mwana senateur. Operation mpe ekobeba. Eh, nalinga nayeba nani yango aza nsima makambo oyo mpo afuta bato mbongo. Ah, nani yango atiki ba senateur alingi kaka mwana. Hey, lisasi keba batela molimo. Coup de feu. Ekomi ba fara fara. Mongona aza so mosika te. Keba. Zala na zala vigilant sala keba zala na ngele. Wana bapanzani kaka bayeba nzela nini bakobatama. Na kasi boza na bozoyoka ngai. Nalobi ya yo detective oza wapi? Nasepeli yo olati costume bien, osape kitoko. Oyebi ke na miniti oyo nakopanza ngo na makila. Nga baloba ngai virus, oyebi malamu. Pe naza na posa mongo nabika te. Pe na miniti oyo elongi nayebi te nazoboma. Me nakobikisa yo. Naza na posa tosala echange. Pesa nga mwana ya senateur ya mwasi. Pe bino nyonso bokotikala libre, bokobima kimia. Nga nalobelaka maloba oyo nasalelaka. Soki otiki mwana mwasi abima awa nazwi ye, bino nyonso bokei libre, natiki bino. Soki oboyi na yo koyokela ngai, nakosala enterrement na yo nga moko. Coup de feu, coup de feu ya, ma, eh, ya makelele ko. Ye pe apesi bango mot d'ordre. Ah! Nani akopesa mwana senateur na maboko ya monguna brigand kuluna ya boye? Est-ce que criminel aza moto bapesa confiance na maloba? Ah, oza maloba confiance te, kondimela ye kutu te. Po bato yango bazalaka ndenge wana. Suspense. Monguna aza so mosika te. Napesaki instruction moto abeta lisasi te. Kate. Mpo nini obeta lisasi? Limbisa nga, esa esa maso te, limbisa ngai. Eh. Da moko abuki mobeko. Kate. Mpo na nini obetaki lisasi? Limbisa nga, nabengi esa maso te. Eh, eh, na bandela te. Eh, ndenge olobi ebandela maso te. Eh, awa batosa mot d'ordre po oyebi te ndenge akobalukela yo. Mwana senateur akozwama mobimba, moto abeta lisasi te. Quel danger! Bana mboka babanga manduki, balobi ba innocent bakufa bato liboso. Keba na balle perdue yango elandaka bato bayeba makambo te. Voilà moto nyonso akoluka nzela kobikela. Mais operation ya bato oyo bakotika te. Nzoka na mokili oyo mpo na mbongo, tala ndenge bato bazalaka prêt ya kotangisa makila ya bato. Nani wana? Telema, telema, telema. Hey, bango hey! Bato mosusu balimbisaki bango, balimbisi te. Oh, mais yo oyo oh, yo boseli mot d'ordre yango moto abeti lisasi nani? Eh, sécurité ya sénateur ezalaki wana, nzoka sécurité ekomi coup de feu. Babeti masasi na bana mboka yango, rebelle aza kaka rebelle na mot d'ordre bapesi bango kaka sikoyo, abuki yango, abeti lisasi na ngambo mpe bazongisi. Ah, mwana mboka kebola fana alobaki na nga kaka ba innocent bazalaka ba wei. Innocent oyo alekaki na koni na ye na moto asuki na lisasi oyo akanaka te. Yango rebelle motomboki kuluna. Akochange poso lelo te. Awa securite ezoluka kobima na zamba. Mwana senateur abika na maboko ya banani? Ya bato oyo? Ah, tolanda kaka. Virus pe apesi mot d'ordre, azozela consigne ya mokolo operation. Awa toyebi te nani azotinda bango, mais toyebi ke akoyebana kaka. Oh! Yango oyo oh, komi biso bandenge nini boye ko eh? Moto napesi ordre ke no akotela nga masasi mbangu na kati ya zamba oyo, ayoki nga bien, mais azokokokota te na ba réseau ya ndambo ndambo ya mboka oyo. Siko réseau ezokima eh? Zamba yango siko ezokimisa réseau, siko nakozanga minduki awa, nakozanga masasi. Oh. Merci réseau. Réseau pe fallait kima kaka po makambo ebeba na ngambo oyo. Siko omoni makambo yango? Siko tala ba tala ba réseau yango. Ba réseau ya nzala. Ba réseau tala bien siko to na besoin ya kobenga tozwa minduki na masasi réseau boyi. Ah asiliki ye azalaka bongo mona asiliki. Kate yaka o. Tika na rappeler yo malamu. Tala, ngai babenga nga Cyrus le virus. Bosana ke ngai na yo tobete masolo kati na ba bolingo. Awa to na zamba. Awa eloko oyo nyonso ozomona tosala na zamba oyo. Tala, oyo tokosala awa ekipe nango te yo na ngai na bolingo na biso. Tala, keba na monoko na yo. Na miniti oyo etali yo na zamba oyo eza likambo tosisa mission na biso. Nalobi eh, soki keti totangi bambongo na biso abu pia tobebani te, tobebana te, tosilani na malembe, moto na moto nakuwa na ye. Oyebi eh, nalela yo ah, beta, ah, beta moko lipwepwe mm. Trahison te eh? Yo ozopesa confiance ah. Zela kasi te okosutuka. Oh! Bandeko nalobi réseau merci okimi osali bien mpo soki réseau ezalaki bien na ntango nde masasi mosusu ekoti merci na réseau réseau kima bango bien bien mpenza telema na eh telema eh bana mboka yi eh naseki ta mbala moko fukama eh tosa kaka molimo eza moko vie eza na brillant te eh oso banani oyo eh, eh toza kaka bana mboka touti kaka kobuka koni tozoleka toza na biso na posa ya eloko mosusu te babomeli nga ndeko na nga ah babomi babomi leki na yo ah talanga malamu tala nalobi ya na mokili oyo okoloba jamais siko omona elongi oyo kanga kanga monoko na yo wana ata na bandoto ata okoti ngai koloba te siko omona ngai mpo soki okei olobi kaka ba vino ezosuka kaka place ozolobela wana oyoki nga alors tambola tambola kende bunga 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 hey, eh, hey, eh, arrete telema wana hey, eh, na kote oyo ordre na kote oyo ordre bamisusu baye na minduki na maloba na bacommandement virus ah oyo nazosentir kaka elongi ya banguna jaga leader yebisanga elongi ya banguna basalelaka yango nini ah, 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 ah. coup de feu eh, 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 eh. oyo nini ah, baza ba innocent non Kate ebonga naza innocent te ebongo bango baza mission na biso ah baza mission na biso awa te eh? oh, oh. Kate sikoyo yo moto okolobela nga mission toyeli awa lobela nga kodo nga na memi yo awa te yo moto omemi nga awa Kate awa ozobosana parole eza na virus babenga nga virus nalobi awa ozoloba nalingi napesa yo maloba Kate natuni yo Kate yeba natunaka yo mbala liboso ngai na tokutanaki na operation oyo natunaki yo kaka eloko moko natunaki yo bato yango nani oyo baza na kati operation. Olobelaki ngai bato, olobelaki nga. Alors sikoyo oh, oyebi te nani ozoyokela. Soki oye kobebisa opération, nga moko nakoboma yo. Okobebisela biso opération parce que ozoyeba te. Tosa ordre, innocent azalaka te. Soki namoni yo oke koboma lisusu moto awa, nga moko nakosukisa yo, nga moko nakosukisa yo. Kanga, kanga monoko na yo. E bango moboya ba ordre na ye. Oyebi eloko ezosekisa ngai awa? Oyebi, na miniti oyo, ntango tozobunda, nazokanisa na Rwanda, bato lokola bino ko bobika te na baguerre wana. Ntango ngai na banda komanie bamasolo ya guerre, yo ozalaka te. Omoni ka bavillageois oyo bazalaka basuspect. Tala ngai na miso, tala ngai bien, fongola miso, tala ngai. Nkombo na ngai Cyrus le virus. Tala, na histoire ya rébellion, oyebi ke ngai naza rebelle oyo batia babombe na sota babombe. Ngai nakenda bisika oyo nalia masasi. Tala, nayebisa yo, nkombo na nga Cyrus le virus. Oyebi nga ndambu. Oyebi sikoyo eloko nazolobela yo. Oza encore liboma, ozoloba lokola liboma. Va te faire foutre, oza zoba. Nazo comprendre yo, ozwi liboma, ozoyeba pe te ngai nde nani. Tokose comprendre malamu. E nalobi ngambu nakoti kona opération. Landa, landa, landa ordre. Ah, donc basangani bagroupe ebele. Ah, l'homme de Dieu abeleli Nzambe na bomoi, Nzambe na Eliya akitisa moto. Hey. Awa bazosambela, tokobima me ndenge nini? Babatamaki, bazotala, bamoni Benita basei. Yoka code, yoka code na nsima. Sikoyo situation eza ndenge nini? Bauti koboma, babeti masasi, babomi moko na bango. Bana mboka misato baoleka, mibale batikali, bakimi. Ça, c'est sérieux, ça. Bon, tokei, me bozokende nzela yango boyebi ndenge ezali. Ah, après tout bayaki zamba mpo batikala awa. Tokende. Voilà, tala liboso, tala nsima, tala ngambo na ngambo, ekenge mpo monguna esika kobimela eyebani te. Ah, bandeko, elongi nyonso ya nzela ezokomi obangisa. C'est comme si monguna obimaka esika yo ozozela ye te. Nani akobikisa Isabela na filme na biso? Po tant que bazaka na zamba, moto nanu abiki te. Na ngambo mpe balobi na ntango oyo, objectif ya mission, nani akozwa mwana ya sénateur mobimba? Yango bayeli na zamba yango, bazokontinue kochasser bango nsima-nsima. Ekosuka wapi, bandeko? Tozolanda bongo deuxième saison na filme na biso. Lisolo toujours, toyebi, babikisa Isabela. Coup de feu, coup de feu, bandeko, ebeti, ezwi, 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 ezwi. Babeta mpe boye, ezwi ko. Monguna aza mosika te, akomi pene, akomi pembeni. Zala ekenge, okozwa balle perdue otikali. Ah! Qu'est-ce que c'est bandeko? Tozokoma na Syrie, na Irak to wapi? Oyo Afghanistan o wapi? Eh eh. Voilà problème d'insécurité na mokili oyo. Eh, na kati kuna eh, leader ça va? Boss. Boss. Ça va? Na kati ezo soit te to, to ndenge nini? Te namoni na, na sentir eza ka juste non mwa pota moke egrate nga kaka ça va bien. Elingaki eboma nga. Bato balingi vraiment baboma ngai. Donc moto wana abetaki mpo ngai nakufa. Donc balingi basisa nkombo na ngai ya Cyrus le virus. Ah, babosani. Ah, ba, bato babosani. Bazoluka virus na makambo. Oh. Donc nalobaki na ngai bien napesaki ordre ke moto abeta lisasi te. Ah bon, bango nde balakisi biso sikoyo le contraire. Bon, ça va. Bayebi jete ko tokobeta sikoyo bayebi yango te. Awa babosanaki eza ordre ya Cyrus le virus. Moto oyo aboma mokili mpe mokili eluka koboma ye bazwa te. Jaga boss, nalobi yo ozala témoin na ngai banda lelo sikoyo nazoloba nalingi embargo elongwa moto nyonso komona beta lisasi fongola surtout policier oyo nyonso azosalela armée liboso na yo police liboso na yo omoni ye beta mbuma oyoki ngai eh, virus abaluli ordre alobi ordre efongwami. Omoni monguna fongola. Hey, tolanda. Zamba ezokota kaka bilongi misusu nanu tomoni te. Suspense. Bango mpe bazomona moto moko azokota. Moto moko azokota, hey, na saki na maboko. Na manduki na ngambo. Hey, telema. Moto yango atelemi, toyebi ye te. Bango wana bazoyela ye na decision. Depose ton arme. Moto yango mpe bien armé. Ah, seka ayebi esika azokende. Seka aza moko ya batomboki. Ah, amemi sac. Babetaki singa balobaki yelanga sac na arme na masasi. Zwa maboko na otie na motu na yo. Moto yango nzoka akwei na maboko ya banguna. Nalobi zwa maboko tia na moto na yo. Ba retrouver moto moko na ba sac na manduki mais aza moto na bango te. Et Jerry esengeli ayeba mpo moto nyonso azalaka suspect na ntango oyo. Moto ya confiance aza suu te. Justement voilà nzoka akotisi masasi ekei na banguna, virus azozela mpo ye nde moto apesaki ordre. Nini etikali? Oh, virus. Obengisi ngai na ngai oyo naza awa. Ngai nde moto nabengisi yo. C'est quoi le problème? Bon, nde nalobaki na ba jeune wana mosusu. Toza na situation awa faut tobongisa. Esi nauti kolongola mesure nazwaki ke fallait pas koboma. Mais nabomi yango à partir ya sikoyo. Nalobi ke embargo wana elongwe. Kobanda sikoyo moto nyonso aza libre abeta lisasi mpe koboma. Especialement nazoloba oyo nyonso aza na la police. Policier nyonso aza monguna liboso. Boma oyo nyonso aza na elongi ya monguna abika te. Oyebi nga nalobi eza maloba ya virus. Kate. Sikoyo yo motu na yo vraiment problème eza wapi? Souci na eza nini? Sikoyo eloni ezoswa ye. Oh, yo nde moto opesi biso instruction awa, opesi loi. Konde eza ke non moto abeta lisasi te kaka sikoyo. Mbala tala, obaluki kaka moke olobi ke non mbala moko ordre wana eza sur te. Omoni makila na nga. Policier moto atangisi nga makila. Abeti lisasi na Cyrus le virus. Oyebi eloko moko? Na ntango nyonso nga virus namoni makila. Virus akomaka maladi. Tala, nga naboyi maladi. Ah bon? Ozokamwa ndenge moto azobimisa makila. Sikoyo, olingi sikoyo olanda bato yango mpe bazali? Toza ndenge nini? So babeti oyo lisasi eswi kaka na mwa moke na loboko, obandi kosisela bato kanda noa. Eh, nalobi kanga kanga. Oyebi mama azoloba te, ozoyoki te, betanga lisasi. Ye te beta ngai. Eh, eh, keti keti tika ye, keti tika ye. Yo boma na keti boma na ngai. Te, sima obomi ye boma ngai. Yo moto oleki kanda. Beta lisasi ko, otongo. Boss. Awa pe ba récupérer moto na bango. Ah, babiki ya bazwi renfort. Oh, a comprendre moto oyo mpenza ayaki opération oyo. Aye na équipement moko très sophistiqué. Yo nde nani? Nga naza élément ya, ya Cyrus, le virus. Coup de pied. Coup de pied. Moto aza bien entraîné. Ba jeté. Officier, mais qu'est-ce que c'est? Nasali nini? Oh. Sikoyo ngelo nini ko? Oh, tika nakende na nzela na ngai. Coup de pied lisusu. Hey! Ye mpe asali eloko na ye. Tala, kotombola nga te o. Tala, nalobi ya keba na minute oyo toza toza likambo nga na yo te. Mema message oyo na boss na yo, yebisa ke detective Jerry aza moto mabe te, naza kaka nde kosala mosala na ngai. Coup de feu, asimba lokolo wana, eza na elembo ke okutani na bato oyo baza baprofessionnel, okutani na bato oyo bayebi son, bato oyo bayebi son ya munduki, bato oyo bayebi masolo ya manduki. Ah! Moto akoti na masasi ya suki na nzela. Sikoyo kombo na nani? Kutu olobi kombo na ngai Sweetman. Oyebi ya ngai ndenge mama na ngai apesa nga kombo, nalobaka kitoko. Tala, mama na yo aza problème awa te. Oyebi ya bisika ozomikotisa, mama na oyebi te. Oyebi na ndenge oyo koyeba manière na yo eza mabe, manière no moto eboma yo. Nalobi ya nakebisi yo, sala keba. Kombo na nga Cyrus le virus. Oyebi na histoire ya rébellion, kaka nga nde naza le seul rebelle oyo nasimba bombe mpe nasimba yango na maboko, le seul rebelle oyo aboma mokili, kasi mokili baluka baboma ye, bazwa ye te. Ta, soki olingi te moto na yo achange bizaleli, eh? Ngai na ochange bizaleli. So nayoki ka monoko no efongwami, elobi eloko, oyebi ndenge okosuka. Tala, oyebi ya oyebi ndenge olati wana, nakotransforme yo okoma mwana classe na minute oyo. Nalobi ya soki ngai Cyrus le virus nalobi, yokanga monoko na yo. Kate, nabia lobela mbwa, mbwa na yo azamba ayoka yo. Otongo leader smart tambola. Bango wana bazwi susu mot d'ordre, babaloli yango mbala oyo. Leader azalaka moko na libota, tata azalaka se moko na masuwa, kapitene azalaka se moko. Awa mpe ndenge moko, bazozwa kaka ordre ya virus oyo nyonso, baelema nyonso virus azokende na bango, bapanzani, bazosala kaka oyo esengami na kati opération. Nani oyo? Oyo susu nani oyo? Sende oyo nini? Eh, simba lokolo e, lokolo ekatani. Eh, sende libaku to nini? Scorpion to nioka? Moto asimba lokolo. Ah, moto azwaki lisasi. Tala lisasi ndenge esali moto, atikali lokolo ndambo ndambo. Akende opesa sango na leader. Asimba lokolo, azokoka yango, pesa kaka sango. Oh, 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 ndeni boye koma masasi eza wapi? Yango eza policier moto azwi yango, abetinga lisasi. Bango mpe bayaki kozwa ba munition, masasi eza te. Moto yango azwi lisasi na lokolo. Kufri ngai. Eh. Bapesa kaka sango kuna na base, na quartier général. Bazokende kaka, baza toujours prêt à s'affronter na réalité nyonso. Prêt pour la révolution. Eh, fara fara. Eh, aza mosika te ye wana coup de feu. Zonga sima, benda. Coup de feu. Si bapesi déjà mot d'ordre, omoni monguna fongola. Beta lokito. Oh. Wazonguluma nani? Coup de feu. Hey! Ah, detective akwei, elema moko na se. Monguna akomi kozwa avantage na nombre mpo bazokitisa bango na ndambo ndambo, bazokitisa bango ndambo ndambo. Eko suka wapi? Benita na Jerry les seuls babatela sikoyo mwana ya senateur. Becky. Becky. Ruben. Ruben. Ouais leader. Go back to your post. Bozonga na poste na bino. Mm. Message ekomi hein? Po ndenge kaka moto ayeli bamoni ke eh eh monguna bongami aza malembe te aza pe pete te wapi masasi na ngai ndo nyonso ekei masasi na ngai nyonso eke nango moto mosusu azwi na ye masasi na ngai nyonso ekei nazangi yango ah bon detective alati chemise ya pembe amemi nga masasi nyonso ah. Kaka le même detective ye mpe abeti nga lisasi donc sikoyo moto oyo aboyi nga nazwa operation na ngai eresi ti na suka mm. Oh, Rambo. Oh, naozanga yo. Je, je vais. Eh, te, nakufi te, naza nano. Non. Coup de feu. Eh, mais, eh, virus ekomi nini boye ko? Liboma esi oto nini ko? Silence. Suka wana. Suka. Yo, yo, ozotese munduki yo nani? Obani nani otese munduki? Eh, tika. Senga pardon. Eh, pardon, limbisa nga. Oh, love na ngai. Yo za ya motema yaka. Eh, bolingo yango lere moko ekomaka mpe serie bamenase ye te batalise monduki te ah mon, my love mon amour tala koyoka motema mpasi te oyebi nde nalela fort oyebi ke yo mpo olelanga fort mais bebe na ngai nayebisa yo kala te makambo nyonso oyo toovida yango ntango ezosila ngai na yo tobeta sikoyo kati ntango balara yango evandi libota evandi yo na ngai fo tosala balifanto ba, banini wana bandoto ya baba wana bon ça va tambola tokei e na ngambo mpe bazokufa me eza kaka lokola lisasi na bango moko ezoboma otobi Ba criminels baza toujours na position bayebi coopération na bango. Eza ba enlever mobimba Isabella mwana ya senateur. Voilà moto nyonso na ngambo na ye très vigilant. C'est comme si ngambo na ngambo makasi eza ya kokokana. Force égale. Eh, lokito ebeti. Lokito ebeti mwana mwasi, tika manduki olingi te. Okoti lokito ndenge nini? Okoti zamba na manduki ndenge nini? Ndima lokito. Oh, yango sikoyo omibombi baboma yo kaka awa. Okomi mbolo kuna ozobatama likambo nini? Yango sikoyo eloni ekoti yango awa ozoyeba te. Yes, I'm sweet. Bon, est-ce que ça va? Non, ça va pas. Oyoki babomi moto na biso. Moto na bango nani? Moto ayaki na ba munitions. Hey, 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 ezanga, ezanga leader. Oh. Sikoyo, obomi deja benemi boni? Atunaka wana. Ah! Bandeko ekomi moto, moto na moto ayeba eloko aye kosala. Fara fara, elela, coup de feu. Coup de feu lisusu lisasi ebeta. Tangi abeti lisasi Tangi. Jerry abeti lisasi Tangi na bangi ye. Eh, aza somo. Ayekola na Israël. Affrontement ekomi ya zolo na zolo, mbunzu na mbunzu. Moko alali atikali, mwana mwasi oyo pesho ah! Omoni innocente eh? Asuki kaka na nzela, bango nde bazwa babale perdu. Atikali lisolo mpe esili mpo na ye. Smart, smart. Yaka, yaka. Zwa, zwa nzela wana. Ruben. Ruben. Yaka awa. Ruben. Ruben. You go move ahead. Yo okokende liboso, zolanda. Try who come. Wana tala bien mouvement ya ba éléments na biso nyonso. Anyone we don't Soki mutu moko a comprendre te mouvement na yo, get back. Tika ye, zwaka information zongela ngai. Eh. Azopesa ba code mosusu kaka ye moko kaka yebi. Moto nyonso na mouvement. Eh, azwi lisasi, atikali. Oh, ekomi boye, est-ce que mbwa soka mbwa? Oh, bakomi oboma na bango na bango. Eh, seke bato mosusu bayaki aka kidiba, baza inutile na tango oyo. Two guys. Oh. Join me. Moto landa ngai. Nazobanga ekoma lokola kuku lipa te na kati ya zamba. Ekolala ya nani? Oh, ebo sikoyo tondo aza wapi? Ah. Oyebi kaka ba policier te. Kaka ye wana detective moto azosisa biso moko moko. Na minute oyo tokei, tokei boye, tokei boye. Jerry liboso, molongo na nsima. Suspense. Na se, na se, na se, na bi kita, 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 kita na se, kita. Masasi kutu ebele barekipere yango bolafa bakobeta lisasi na bango moko ezongela bango. Awa tomona bilongi ya sika na zamba bakoti. C'est la police nationale batindi renfort. Bozwi trace te, tomoni bango te na zamba awa. Mais tomoni kaka nde deux corps, ba policiers oyo bakufi baza na bisika moko. Oh, bomoni ba nzoto ya ba policiers mibale bakufi. Ah bon, deux corps. Ah. Enfin nzoka pe bayaki na renfort mpo na Jerry na bato oyo. Bayaki ko protéger Jerry na molongo nyonso na nsima. Nzoka appel asalaki ekomaki. Me bakoma mpe na ntango malamu mpo banguna ba mosika te. Baza mpe bato ya mawa te, baozela mpe yo te. Eh, abungi na ye. Shema ebebi. L'homme de Dieu yoka bampeve. Oh. Azwi telefone, telefone azwaki pa ya Benita. Ah. Atangi atangi atangi. Abandi otuna. Détective Benita. Oui, chef. Nalingi olobela nga sikoyo verité. Makolo ya bato eza koya. Est-ce que oza na likambo te oyebi na bato oyo bazolanda biso? Eh, mais ozo poser nga question ndenge nini wana ko? Ozozwa nga sikoyo nani? Eh, bato bazotia makolo na nsima nzoka toyebi bango. Monguna azoya malembe malembe. Na lingaka ngo te ntango na posako question ozozongisela nga na question. Lobela nga kaka verite. Est-ce que oza na likambo te na bato nyonso bazolanda biso? Eloko te, nayebi na nga bango te. Alobi ayebi te, mais ndenge nini bamoni ye suspect? Mpo na minute okeba ya confiance ezala suu te. Moto nyonso akomaka traitre. Azotuna kaka, azodute na ye. C'est comme si banguna basombaki ye quelque part na ntango moko. Ah, bandeko nayebi na nga te. Ah, tala tala na se na se na se na se na se. Coup de feu. Réplique mbala moko si bakomi. Coup de feu. Nzoka si bakomi, bakomi pembeni, bakomi pene. Donc elingi olobaki eza na signal moko ezotalisa parcours na bango, bazolanda mpe na nsima malembe malembe. Na biza kaka na se, za kaka na se, koza na se, za na se, za na se. Moto epela. Isabelle akimi, Isabelle akimi, ake wapi? Eh ngai ye. Isabelle oyebi makambo te. Na bato bazobatela yo, bayebi te yo nde oyebi. Za na se, za na se. Atali, wapi ye? Oh, bango mpe batali ye nani? Tension na tension bandeko. Ha. Simba motema. Et voilà les deux côtés. Ngambo na ngambo bakomi koluka Isabella. Isabella ake bisika ye moko ayebi, amibatela na ndenge na ndenge na ye. A s'exposer na vrai danger. Parce que aza ni na connaissance ya zamba, aza ni na connaissance ya ko se défendre. Oyo ekoya na nsima bandeko tolanda. Ah. Ekomi lokola zamba oyo ekotaka Rambo. Nzela likama ezoya ezoyebana te. Monguna mpe na position, sécurité mpe ya sénateur na position. Nani akobikisa Isabela na ntango oyo? Totuna malamu malamu. Isabela ke abungi nzela na ye ye moko. Baoyo mpe baza la police, bango nde baye na renfort na appel bazwaki, toyebi. Mais est ce que bakokoma na ntango malamu mpo babikisa bango nyonso? Wana kaka motuna nde etunami. Et la police kokoma awa avec la mission babimisa Jerry et le reste, Benita, le pasteur, Isabella na moninga ya Isabella oyo batikali nano vivant. À suivre bandeko, prochainement tokolanda troisième na quatrième partie ya film na biso. Nani akobikisa Isabella? Lisolo oyo ekozala somo bandeko. Keba bato ya batension balanda te. À suivre prochainement bandeko, lokito ekobeta epaka na kati ya zamba, batela molimo. Lisolo oyo à suivre kaka. Merci tolobi na Maison Christian mpo esika mosusu te, esika kaka be moko. Na bandimbola likambo oyo ekosuka awa te. À suivre prochainement. Somo oyo eza bilili tokolanda. Garde rendez-vous, masolo eza kokoba.